balobi que non basi apoto ba respecter ka mibali na bango te ba respecter mibali te eza pona nini est-ce que on peut pesa biso cause ba respecter bango te pour d'abord eza ndenge pe ya mode faut tout na pe pourquoi bongo école leli pour te pesa privilège na basi trop pour te sambara mingi pona basi moi je reconnais le mobile likambo ba yo kango mbango si pe mobile ba bengani na ndako yo mukamoni passe lokola benga tu bala yo yo conseiller pe etikali ya yo ba 4 pe 500 mètres ceux qui 100 mètres ngeta quartier wana ti donc moni na poto basi ba manipuler mibali trop les autres comme ça tana non ba no ma vérité voilà comment ko bonga na 2 minutes combien de basi bazartion mobile za na mbongo bolingo matri ko fufu na masanga ce mbongo esili bolingo kiti ko kati mobile mangala makasi comme si mobile ko tuna miso talaka akuna mobile zo sentir ko mwasi na ngate tanga ko devia ko pembeni aboti ngaba na 8 akiminga parce tanga ko mona blocage non. Un homme sage a dit un jour, il n'y a pas de rose sans épines. Ça veut dire vie et sa facilité. Dans la vie, beaucoup d'en ont. Bienvenue dans cette nouvelle version de l'émission Alerte Générale. Aujourd'hui, c'est un plaisir pour moi. L'entrée bat de recevoir pour vous un invité qui est spécial au Bolinga Mingi ou à Lobara Makambu. Ouais. Mukolo Tolié a pété. Donc vous avez compris que nous serons avec le pasteur John Yene Moutaza, invité Nabissalelo. Comme je viens de vous dire, c'est une nouvelle version de l'émission Alerte Générale. Il sera aussi accompagné d'un concert Glo Glo Kims. Donc avec qui est Tomeka Mpeko Solana, pasteur John Tomeka Koye, vraiment Makambele par rapport à la question de Tunisition. Mais aujourd'hui l'émission au la paix, moi facette parce que pour découvrir le pasteur John en quelques minutes la version sur le message peut-être émission donc vous allez découvrir beaucoup de choses. Restez branchés et suivez-nous jusqu'à la fin. Mais pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. En tout cas merci beaucoup Nandengo Nimiko Yambabiso. Merci ngana sepeli vraiment ceux qui battent bien parce que la nanga gas na bino voilà donc il faut na bino ngana mona ni kuna voilà c'est beau zate moi pe na mona na kuna zate vraiment alors avant to banda bato ba bio mana mutatolia pete loba moi lo mobo na bato ba Holanda biso bato ne balinga koyoka na batolia pete moi li loba mobo esala bon ba comprendre moi que ça te li loba pete bango ba yebi déjà moni quand ningi salaka ba korompaka docteur mais ba korompaka kisi na maladie te nete so comprendre ce que biki te ko constater ko biki n'était sans comprendre c'est pour biki ko senga so bakisa kisi te que so ça normali en tout cas voilà mais voilà merci beaucoup mais aujourd'hui to me quand un peu ko découvrir yo na moi to yo ba moi ba bilo mususu ba tuma ba so la on va dire peut-être so la on kala mais lelo to linga to yeba est-ce que vous allez vraiment pasteur te wana ça c'est lo yo ndingo kanisa linga avant oya foyer ba na za passer toté yango na tuni yo mais singa pe na question réponse que yo parce que yo ndingo yo kelanga janga na place ko cha yo yebisa biso zana pasteur comédien bazan pour ça ko yeba parce que ba tuna biso ke doto ko yango na ebisi yo bino nde boye est-ce que faut tuna boyeleli nini biti na bino nini boye na considération nini simangana kwanda ko décortiquer yo parce que ba réaction nyonso ya makambo yo ngape na yebite mo na yoka bino mo bozo conclusion mais biso toye parce que yo za pasteur yo lobi na pasteur parce que kuna ngana pasteur te kuna ba loba na pasteur te yo kanga bien siko ngamo ko pe na yebite ke na za pasteur to te siko message ngana loba ndé foyer ba pourquoi na lobi boye omoni mukili ti lelo bazoba bakosila te me basimbika ye bazotanga bayebi ke mukili ezala ya bango yoka bato bakanisi soko ozwi mosala obandi kosala okomi na compagnie ozogere makambo ebele ya compagnie bapesi lokumu ke mutu ye atie cravate veste baloreya posa monene bapesi mpo na pays comme si ye nde asukisi na mayele mpo bapesi lokumu or rien mutu mosusu komona na se alitambaka na lipapa aza na mayele mosusu okuti moto bapesi pose moyakoka nate soso comprendre chaque mutu acontribuaka na rôle sikoyo eloko na opesaka réponse awa omoni kolo mokili atinda bato bateya ntango ye ayeba bimisi mateya na ye ya faux or mateya na ye nde etikala ti lelo mpe ezosala befe seke elingi olobake yo oteyaka mateya ya vrai okola tika nalobi teke ya vrai pourkui ngai na kokumisa nga tanki motu mosu andimeli nga nga te ndenge nalobelaka il faut bato ndenge bayokaka nga motu motu aconsidéré
kotianga na tiroir oyo bato nyonso ndenge okanisi te yokanga pardon continue photo ezala l'aise bato bakampisi bayokanga mpo botuninga ok omoni problème na so eza boye ndenge tozali awa kolo mokili ntango ayaka babaki aza na Beelzeboul or ye nde kolo original bato atinda baya babimise nini faux motei oyo azobengisa population landanga bien na suka abima vrai mpo tocomprena na bible tondimi bible na nsima mpo tokuti soki ozaka na ntango ya bible ngo abeta jésus mbata je te dis devant dieu soki kolo mokili asala bato andimama ndambo komanga bokopesa nga raison kutu ndenge nateyelaka awa nazalaka na posa bato bandima nga te mpo na suka nazala nga moko na lola oui po soki bobongoli motema tokomi ebele fete mokonzi bato bakomi ebele misino okomi ya kowelela obike obomela bato ebele bapaster ebele cope na ndenge bande kote ya wana bato ebele bakoma so bapaster baoteya na bus baomona bango kaka lokuta paster john ateyaka asengaka mbongo eloko wana olobi nzambe apambola yo otumengeli omoka bien nzela tuna leka koma makambo na loba natika na archive te metika na mito bato libela mpe bazomona yango normal au moment où yoka mon frère na loba omoni koteya mateya eza nini église mpe eza nini église eza place okutanaka mpo tosangana te église eza motema na yo na yanga nde église soki nga kote nyonso na kotambola pardon natosi nzambe ndenge alingi te nyonso bakoloba na nga bakoyembisa zero na rien à voir nakanga baverse ya bible nabangisa bato me nga mo natambolaka na ndenge nzambe alingi te ndo moi toza ebele tosala baventure sikoyo tolia pete eza nini koma paster omati na bisi moto azotya nzembo na ye ya nzambe na matoi na radio ube na écouteur yo lobi alleluya bato babi amen akati écouteur ya miziki ya nzambe azoka kutu eleki ya yo ya bien orole bane message oyo eli na biso te ya yo bandi suki oyembisa or na mosala azokende jamai kobeba susa koma na molungi akobeta maboko mapeke bimasolo ntango akende na biro kuna epa mokonzi bamona kola sokolaka te nzokanda ayembi mingi na kati ya bisi or na place koyembisa bato bisi traja bisi eza mokuse soko mati bisi loba alleluya amen transmettre message oyo yeli yokanga pardon komataka bisi te mpo mona koya place ya mabonza basengaka na bisi te senga mabonza soko osalisa eglise bandimi bayebi ke yo oteyaka biso torambuse yo nde omoni place obimisi nzambe pete bato bazobanga nzambe te partir la batindami oyo baye mpano kotala kombo na ye. Alors à l'époque toyokaki obanda osambela pa sonika foot tilelo zaka oui ozala na grade nini te soko tuni grade omemi nga na influence ya lokumu to wapi eloko nga nazoyina yango wana na boya titre na makambo nzambe nga naza soda oyo alinga kotika na camp oliaka bafufu bakonzi batiki soko comprendre nga Pasteur John bachef spectateur baolanda biso baza mposa oyeba bit na yo ya materia oyo opesaka ezalaka mpo éduquer masse ou bien mpo ezaka ba humour elongola bato ba stress ndango nalobi te yo selo yo ndenge oyokeleli nazoloba bien kote koyokela kote koklasse bato nyonso bakendaka classe balataka bleu blanc mais balecheke babimaka kaka est bazwaki koloka maître alobaki te entendement kolo mokili aya akende atika bato ebele baboya kobika mpo bapesaka ye valeri te et c'est facile donc naza kutu à l'aise nga kuna sepelaka na bato bakomprenaka nga te mpo nazala à l'aise ke oui napea na pa soki bino so bondimi nga bobebiseli nga kope nazo bano vérité kolingaka te bato te bayebaka trace na yo bakotimbela nzela olekaka bakokala yo babemonoki yango moi modi anayaka tika na ignorance mpo makambo ezala bien koma kolo mokili atinda satan adérange biso mais moko abimaka lokola neti adelivraka biso mpa na ye est ce que satan kotomboka na lola adéménage moko akóma na loi akopesa loi mokili ke ngai nakonzi bino soki azoki accord te bakonzi kutu baza badictateur na monde ntango azorengiso babikaka a mokili mombipe yoki bongo nzambe aleki satan na dictature comment satan soki privilège ya kozwa monotonie ya kotelemaki adondo abando manipule monde soki ezalaki consigne bapesaki eta sala bokomprena nzambe mabe. Alors par rapport à comprendre nzambe wana les gens veulent savoir aussi pourquoi nini poussa au but nini o esala que lelo obanda oteya bato boye mais eutaki wapi olobi bien mon frère est-ce que mutalibosa te yanga nazaka na idéologie na wana verset te opesaka verset te olobi bien okendaka mwa na nzela moko boyo bapasteur mosusu bakenda te merci olobi bien ezakoloba mpe ke non inspiration wana donc maloba olobi mpe bien olobi mpe bien olobi très bien ezaka komoni mon frère nakopesa conseil moko koboyaka difficulté te koboyaka nyonso ozokutana nango te ndenge ozotambola wana
c'est là yo moko somona ko kokite moi ba tumusu ba ko lo jaloux mais ça non est bandé so po pesi yo asala makambo ya yo akokokate na ba no vérité sikoyo ti ozawana ozana ba tumusu ba lia bien koleka yo mais a je komi nango ba comité parce que yo moko so mi kama nazo kola naza mais selon ndengo zo kanisa ozana compétence par rapport à batu misusu bato so banga bakufi ozo mona manka oza sikoyo nanga na bango na kopesa muninga faute mutute to chama ndenge to cha comment grâce koleli yo eboyinga melandi yo mengana na famille bien to na privilège mbongo mais na nunité yo mobola auto cholaka partout to kabela ko bilamba bolata okomi mutu par rapport à batu onuni et là on a se batu bato comprendre ngo ba ko ba passe toza na mukili ndenge toza lokola ba boucho adam ba lokota biso to organiser équipe mutu na carona ye soko liami ava kanga mutema o pa kanga mina ko tika yo kokota dam a libérer ba tikali. Très bien, merci que j'aimerais bien que au répondre vraiment na mukuse batu ba yeba pourquoi objectif o esala que bon lelo ba bon na bandi côté parce que tout le monde au sala on a bus au banda e banda on ndeni olongwe olamuki na tongo bi bon lelo na banda au sala pour le bien au moni ba tout ba révolutionner monde ba outi na quelque chose en bien ou en mal et ça une intoxication moko ekotaka pour ça la pesimbe koma je te dis devant Dieu hasard na mukili ezate ngam na zebisa yo hasard existe tout ezanko ekangama mokili eza lokola balo bacha mupepe koka ezanga te tikarate soki bala babetaka na makole tengami komi rigibi bien okota mabe nante soko comprendre donc tout eza englobé ndenge ezali ao chaque mutu aza na ndenge mission nzamba tshela eselo ye ato moni muyibi aza no mona teke na miyibi asimba kisi maza na don miyibi ayibaka koleka miyibi mususu basimba kisi nano mona fille mususu te atshela makasi makuta na bachance mabala koleka basi ya vierge okuta na bango te nano mona mutu moko teke atanga te mena suka komi prêtre bozo kama bongeli wapi courage kako batutu baleka mesimba te pana esimbi nano tambwa na nzela teke batutu baleki mais tout no leki olokoti mbongo butu pete moye makasi. Comment te belle baleka qui a fait ba monite ka yo eza grâce comment ba mati camion okuti ya faux bobiki ba mati camion bien ba kufi biloko so bandi ba calculer ko sentir que oza parmi bo baza ko revendiquer droit ko commander na zabo peut-être ndenge mukile ya mais comment ça nanga bisa on comprendre si peut-être yo nalobia ngamoko obi bien ngamoko kutu na lié sakanga tina kola kana yebite comment na ko ba siko nga bien ngana saka nanga mena yebi ngate comment ça ngana ngato ozalmi balé na kati ngato défendre nga soko yebite. En tout cas très bien c'est vraiment facile. Pasteur John Toyo qui kozaki na mikila poto Toyo kiango c'est vraiment ba rumeur ndenge zotambola que no Pasteur John azaki na mikila poto mutu na eza boye tongi to ba différence nini différence ya mentalité entre ba kinois na bato ya poto ya mentalité ya caractère entre bakino na bato poto différence c'est belé différence c'est d'abord mode de vie ya baninga faut talaka omoni même na Congo kaka boko za mapango bokangama ndako eliaka bien le ko côté moko ko ndima côté moko ko boya on c'est-à-dire yango omoni Europe ya na structure moko ba pesa eza na ordre oyo ba chama mutabongi te mais azana loi ko to sa vindenge tshela mela par exemple na poto na tambo eti na zongi na bwaka papier jamais na nzela ata mutu azate conscience angezo funde ko sa lisumu po pe bato batika eza propre on que ça bêtise wa yo kanga bien ata ko bwaka soyi na kendo luka mabele ko luka pona bwaka soyi je te dis vrai mais yango teke pesa nga ko tonda soki na lukite na lala kinzala ya solo banda kuna moni kitoko na structure bat omoni ke barabara soko ya ba voiture telemi yango moko zo linga mutu ata mona mukia katisa mitu ke pesi batama ko valeur mais awate nazo bano ngati na kena zongi na moni jamais roulage na misu nde ba policier na moni mais embouteillage aussi la yango moko pourquoi au moni fait musu tokole bato découvrir boy pas si soki eleki et bebi saka mutu bongisa parce que pas si elekaka makasi na sera mindele tango itilaire bimisaka ba guerre et teya mindele bakoma ko sana kaya mikanda mindele pa babunde ko marara dabi ke ko bunde za mama na deka tozo détruire tout mais biso to tikalaka na vous nazo bano makamba mikie comportement RDC ko li biso ka poto bimba fautif ya pamba pays des base ko tshaba ya na kati basi mibali mamu ka o bombe o ndumba non eza involontaire yokanga nzala ya bato yoka soko sana nzala ya mbongo ya différent nzala libongo soki na lukaka mbongo mais pas na biso ta na tike loko te na bikeso na zongi ya na ngabe ndeko na ngasa boy so ba futi e saki fufu e bomba biso ti le premier le 30 na biki ata na ke wapi so na zongi na kuta fufu e lukeli nanga mbongo ko sala différent na oyo ke na fufu ezangi fona banda nango
mentalité différente. Et là, c'est bon Afrique. Donc, c'est l'union sur blocage, envoûtement. Non. Makamutu eza Satan ate. Satan kolo masumu mais biso moko. Tu as vu qu'on pèse en valeur ité. Ndeko musala zo sala rena de passer à travers kabosaka. Naza la reconnaissance ko foot et bien pas au travail bien pe monani et comme na la mbongo na baluki na zo ba no ba vrai. Et nous on a passé outil na o yebité. Au travail normal. Amoni makampe et monani. Mais yako zala privilège kandeye. Ko kandeye linini eza peut-être akosoka kana na biloko mike zona oyo tokota siko tokotala wana timukolo nini ona salaka yangoyo siko rambusenga na ngote mama na olo baso yokinga ndimanga pardon Congo ezo kufa pour mauvaise foi eza mauvaise foi ya Satan te ya batu. Très bien, j'aimerais aussi poser une question par rapport à Kamboto Loba ya Bombe. Lelo vous appelez leader d'opinion, lelo comme leader d'opinion Batbayo Kakayo affaire à Bombe oyo. On se trouve en temps où on a Bombe na Bombe et bimi mabe na kwiti mais Bombe za plan moko so za na kacha bato on ressentir bien peu qui me sont na mauvais temps to za nango en doit ba no clair. Mais comment ça passe John? Est-ce que Mutaza a obligé que Almela Masanga langue makasi ba tout baza obligé te mais mukile za démocratie est-ce que ngaso na poina langue na ke li felo ya bino nanga nini mais ko matina point no la hotel ko la ya hotel ma na lobi bien alali ya hotel ma po moni be fe na ndenge salié mais na kacha ye mo nde to mona mabesa kati na azana sengo asepele za la bongo comment ce qui a commis normal tant to ba que non lobo za ki mabo comment hotel ma ko lala ya ko se plaquer sur na poko abakisi or il fallait ba que nande ba na nganati natika pone bisayo yo kanga bien mon frère to kota kana bo opinion makambo kacho ba to zo civilité ba tu nyonso ba loba ba vérité pas si ba mona te pour attraire ye moko ba tu mutu bo tamba ne bo se kama azana makambo mon frère. Et les gars, ils ont passe. Pour ceux qui ont fini sur Bossani, il y a un moni ba jeune, ba mikoti na Bombe, yoka. Ceux qui masanga, oh il y a depuis kala, ba nzemba cha cha cha. Ceux qui masang, pour bus en Afrique, na mona katoko za ba premier pays to deuxième to troisième. Oh quand ça ba masanga, oh pende milama, oh lolo, partout dans le monde, na Afrique ba oh milama masanga mais. Et de ça parmi bateau ba découvrir ba usine masanga avant que tu ba payer monsieur sur comment l'homme combien. Ah bon? Oui. Okay. Mais ce que tali masanga na Congo comme luxe mais salaire ça mukie. Bon commissaire Ramoko boy pour muta mais la fois bon manzo to makambe belé or partout au tamboli masangeza moyenne 0 et 0 moins za na sepo na ko chaka batu moi nini moko boy mais a commis danger ceux qui pays autre bande ko lia penza ko mela bien ndenge ça qui na pris assez na na ko kota makamba Bombe mon frère soko moni mutalelo sa pamba ko bateka linginza alingi ko lia mabete mbongo ezangi batu ba komi na Bombe souci ya ko langwa makoki ezati ba moni ya facilité ba landa je te dis vrai batu wana so bozong si makamyo sont normal ndeba ko kata ngo ba keza mfute mate ndo moni même na batei batika ko mona mabenyo so nanga kaka eza blocage malédiction boko pesa batu piste ya ko bima na danger te botinga bango na kama molimo menzo teza awa ndoko makamazo sibiri awa. Alors s'il vous plaît avant Gloria a posé question lelo mega un peu ko bisa biso o ndimela rappeler que Satan zali qui ses alliés Satan zali qui ses ça mais n'a rien à voir avec Ingapo ranking na bango côté où t'es nzambe na Satan na zalate yo là c'est que va na ranking oui bongo comme qui n'a créé les rankings pour Satan na pourquoi bako kangia ke caché si dans nzambe mum dalani na ranking na Satan nzambe kuto ranking na Satan te a intoxiquer pour tenter ba o ya taso nan ezalo kola yo bali mwasi lokoso tato ne pocha alliance otindi sunga ke no tela ngama sa lito soka lingio adala loka piège pour na biso merci o comprendre le na loba ozana mwasi o lingel ben go cha alliance ko zo batin masananga kende su chelanga lito na tela soka lingio c'est que c'est infidèle mais soka boyo c'est que azayanga et loko Satan ba cha tala na tous les mutayo kanga Satan le kinzambe na pouvoir te Satan a simple mandataire rôle ça la imposer yé azo sala nzamba zo luka créer nani okozana posa na quelque chose difficulté à confier na ye pour bonheur le qui asima eza kilo ko leka lelo ndo moni biso tout to koki ko pesa ko kanga mutema tena ba difficulté oyo moi likamuke na mitiki na Satan or Satan sa mandat de exemple yo kano bien omoni comment place ya essaye ozo sana entraînement pour essayer entraînement ça va na stade tant tout le monde va bien continuer à cette partie va tondre le coup qui a qui ne peut pas te comme ma chère mais pas si ba tout le monde va tchaka bien ça en entraînement couvre to comme ça magie avant tu as bébé même 15 fois en entraînement tant qu'on maîtriser na stade comme facile si ko entraînement des amukili pour les akola terminus
parce que biso to boy entraînement ko bomanzo to apote que no beta na terminus to linga nyoso suka awa na zo bano ba vérité or awa so tali mandat da mena taba kinelo milliardaire talande kitala tala ozo kende très bien na pasteur John tozong suka na makamba poto balobi que non basi ya poto ba respectaka mibali na bango te ba respectaka mibali te eza pona nini est-ce que oto pesa biso cause c'est belé ba respectaka bango te pour d'abord eza ndenge pe ya mode faut tout na pe pourquoi bongo école leli poto pesa privilège na basi trop poto esambaka mingi pona basi moi je reconnais le mobile likambo ba yo kango mbango si pe mobile ba bengani na ndako yo mukamoni passe lokola benga tu bala yo yo conseiller pe etikali ya yo ba 4 pe 500 mètres ceux qui 100 mètres ngeta quartier wana ti donc moni na poto basi ba manipuler mibali trop baza muke basi ba respecter mibali tina niveau ya ko mikitisa au moins raté la plupart abatu ba mibali ba na poto alanga bala moi en Afrique or moi si Afrique c'est le pente à vie maturité fait ça c'est pas moni muke par rapport à poto moni c'est belé mais comment tiki basi a poto so en Afrique comment basi a poto pe ba kimara mibali a poto basi a po ba kutani ndenge moko or ngana kancha ke sika batu baleka bien makambo ko sala bien on dépasse baleka bien des heures de mingi to mona batu manka makanto on ba na respect je te dis vrai basi a poto baza na parents ko mikitsa na miss soka katelo langage faut menyoka so ayo donc moni berere wana ndo moni place na solo bano makambo par amour ko landa ba français na ba anglais te ba bomba ba venir nyoka yango moni on a bisa yo ko tulana bango esa masque de université privilège pour te pesa bango ndenge ça que soka boti mwana l'état bando futa mwana misusu koma lokwa mitambo akoza na bana ne 4 5 6 ta bengane mobile mbongo abane ko futa ko zanika malamu so za na posa mobile yemo ko mobile ko mobile na téléphone ako benga tele bata théâtre bana na lingi yo ozoya lokolo certifié ye bonga rembourser aussi moke okende mais pour bala manka nde batika la bongo ebele je te dis oh so yo kinga no transmettre un message correct oya ko boya na munoko na mutema so bakasolo ba vérité ya au la plupart so ko poster na Facebook na yo mais ka ko poster au moins napenda ba candidat ebele ya ko bala te ya bozala après kende so ato botie mwana ya te ko lingo libela. Donc, ça pour ce que tu as budget salaire et mardi. Alors voilà. Alors il y a des gens qui nous suivent. Logique à la Bible, banini. Bami tout na babi mais. Au cause au lo bano makamba bien, le lo batu belé basi parce que lo ba makamba bien. Mais problème au batu musu ba mi tout naka. Au se référer à la Bible était pourquoi? Aux chrétiens au semblera pas et pas Sonic à foot mais Bible tout le monde a la Bible té à ta verset Bible té zalarani. Le Bible pendant très bien. Est-ce que na verset na message européen ça finit ça na valeur? Bible na comment Bible poussé par le Saint-Esprit que les hommes parlaient de la part de Dieu. Ceux qui m'ont Jésus ba comment qui ba kanga ngote ngabi ma Bible. Est-ce que ce que tangi Bible ça ma kamsu na Bible ça tu bakute. Batanga masi mo kan ndumba na Bible ça fait ce que tango ça la sur bebo comme ndumba. Tena tuni. Tena pesi ga mais pour la chrétien Bible est vraiment référence pour na Bible est référence. On a le bageza kaka yango nangana Bible to zalika moko. Na yena nzela sima pona raccourcir. Nzela ba mimi na prince. Omoni kolonda ko aka na ba pana nzela na porte muke. Ba pande ba aka na porte munene ba tuna papa ba fungola ba tuna audience. Mais kolonda ka tasu ba tu 20 tika wana nani ngai ba tuna nombre na ba nombre ba tena bango. Toki mungongo na pesi yango na biso ke soko yo kinga na transmettre vérité. Na yena raccourci na boko mema nzamba ba projet. Nzamba zana mutema place ozana ye. Soko ndimi nzambe na vérité azana yo mais to sande makamba lobi na place soko ba prière belé to banga mais ozana vérité té. Mais au kanisi ke ba maté o baté biso le lobango une fois na ba prédication na tango bandaka obiki maté comment yo bangisa on assure que le maté oui maté belé so bangisa net ebele exemple likamso sana ngo ya fina ko seke noté likamna yo za envoûtement té yondo bandaki na mwasi bien omi kokosa mwasi so langwa mingi so memele ma so la masanga mbongo muke atuna makamba bana ozela sima tango mwasi akomi ko mancha pe tambo bini bamfutelenga mwasi na bato quartier yondo baby mwasi wana akomi ko manke mobali pona nini azaki na respect mobali sima bando manke mobali tango mwasi ko mona faiblesse mobali na ndenge za kapiaka boye langage changer combien de basi bazarso mobali sana mbongo bolingo matri ko fufu na masanga so mbongo esili bolingo kiti ko kati mobali mangala makasi likamsu mobali ko tuna miso bato talaka akuna mobali zo sentir ko mwasi na ngate tanga ko devia ko pembeni aboti ngabana 8 akiminga parce tanga ko mona blocage non makamu sata za kolo problème mais ba problème so tokuta nango za sata te yo nanga to ko changer makamu sa sata eba atrepe na soni mais ba mona so to soni na tongo
natali ka te bato bi rendre compte ça tapa nzi bango ba pire maintenant ko fanda te wana pire ngakala na mikitisi na epa na masa oto sana kito baele yo zanga ah to seki bata tu biso mbali babani bazongani to tiki satana soni sata asa kolo masume nyoso to saka na mukilitali satate ko bonga Kongo eza satate batunde bajo kana te bato ba souffrir to boya makama minene to kotsa makamu to sala nini po mutu to sentir kaza congolais ezali kamba satana te na ba no ma vérité Kongo ko bonga na 2 minutes Pasteur John siko to koti ka makambo ndenge bando souffrir bato ramya Ram ndenge bando kata batu ba imité e yo kata batu na yebisi yo na poto wifi ya ko lokuta na yebisi yo na tata crédit wapi o bitala mama to nyokwa maawa na bina ko batam su pe Afrique omoni mutakola na mboka ato betele li solo ya camion lokwa monaka boîte na mai a comprendre te donc Afrique mukile komi na avance moko baninga ba osama ka mususu obiso to kama na olipa tambola na RDC mobima surtout ki sasa sur 100 da ko mona 30 nde baliaka donc 15 baliaka bien makasi 25 mois bien 30 mois biso bata 70 so ko na 4 netinga na beta ba 7 mois na mela miliki wapi atako tu yangongo bateka 200 pour ça na pe miliki yangongo bebe senga kota lipa défense bebe mais papa nengo lobana ya kolia e ba te belé ba bi passer John azoma ba avantage belé nengo na lobi avantage eza différent na kotonda mais soko za bien aujourd'hui ba avantage yo toke ne malembe na lobi toke malembe na lobi boy ko koma na likambo zoloba ompe monani nzela est-ce que nana koza na patience le rolanga tango yinda kya kanga mutema persévérance elike ko simba mingi bazate yo mona mungo abebi na zododo pourquoi atali a calculer na ba jebisa na baninga yo moni koza la influencer tena maloba ba camarade linga ba camarade sana bango me cheke na zo biso nini pona nini lobi nange koza na 2026 mais na 2020 nzamba tinga pia kere soko moni ngo beza lisuma na okende partout ba ko pianga te ponza matanga na programme 2026 église peut pas se bataka batu na espoir ba ko mo katra batu ba corner to comme na église bo hotel yo na moni groupe na bine za mfute matala baninga babongi afa bino bozana nkana boy pasi wana tano mona oyo ko ya o abeba maloba mututu aya bien environnement de bebi sabat soki te manga tango adam na va changer te soki manga adam na va zati loka manga c'est que mukileza bien biso ne to changer muki alors bah des avantages nini ozo atango bandaki makambo ba difficulté nini okutana ba problème nini sala ki obi bon natika na ngapeni ba problème na kutana ngo na bulaka mo bandeli mabe na ko mona ke onde kembi sanga na ko mamir soko lingyo renye na stade ko tanga ndenge entraîneur ato tindo na mbangu te tala kana entraîneur ato tina ngana ki mais est-ce que intérêt ko sala na kati ya stade to yanga tano take intéressé yanga na mona ki mbangu pete fona mécanisme entraîneur abiki ma 10 fois na ki ma 12 fois pour na stade na performance oya yeba kabale te soko pesi mato un entraîneur ato si terrain abeta kabale ko comme te bi bale maboya entraînement goy goy. Voilà, alors très bien. Et si vous avez la même ligne à question, avantage ni okuta nango sala moi bref na biso. Te avantage na okuta nango bien. Kokuta na bien des avantages. Quand on a vrai avantage. Donc comme star na comme star na musala onganza ba pesinga avantage. Na zakapenda star te na za simple frère. Comme star. Comme star pour ba otalo partout. Olobi bien, siko au monde olobi mabete moni ndeko nanga faut persévérer. Mama ko be mobile pona lipapa te soka lingi na vérité telaka na ba 1000 fois bibamba malingi ndako la nzala te. Olingo ba ke mama linga ko pona ba vérité. Bon mama ko linga na ba vérité mais moi to kanga mutemo zananga mobile ko anga fokoka. Ngana tinda mbonga wenze nazo komeo na papier ndiro ko bunga yo ndombala bo. Nga misinele na nzungu na sobali kana simana komeo na mir na likala pona eba nombre te. Yo ko ka mobile bo sakana nga. Ndako la talia c'est ça peut-être là. Soki na balo komona mamonambwa mobali mbakatela kama si wenze corner na pesi 5000 na kuti musunide ngabite kotili kelemba na quartier c'est que mbonga wenze zo sali kelemba na pas cito eza ndenge na pas cité eza na ninge mutu to za na affection comment dominer ndako mais yaka maman nga tala so zo meka une fanatique na zo meka soup 2 fois 3 fois fona ba o alinga za na avantage biso des avantages na mboko tala ya moninga tanga zo kata kamisuni salaka nombre libela chaka mutu de pour ça me kili pepanet kana manka mo ya moko wana nombre na olobelo moko bige mokilo to yeza championnat osko RDC ko za championnat ni RDC za calcio ya ma sécurité et puis te elaxiboy challenge za kwata challenge za ka pona copité
même kofanda ka piaka ya challenge ce n'est pas donner n'importe qui à na piaka mazana maîtrise pas kanyi mutema sa loba ba mingi te neti lelo mama na biso vérité na leka ba 5 ans moko ya wow na kisasa loka na pays étranger na bungi comment ça bunga wapi te na zana kata kisasa mondire na bungi na obima pa na biso tala soki okute ne loko wana so ba biko expliquer ote ba ko tindo vache lokuto ke kufa bako tindo na bakopa mabe na baninga boke boyibi babomi yo na bano vérité vieux za na leo eleba yango moninga na comprena bien na timbela pasi nyoso na kutaka na ngo ese ko la formation na tala ka so na koma lobi so na komi lobi tala nzala nzamba lingi na c'est la lobi okuna c'est au pasteur John yo zo ki déjà occasion wana okite mboka ngo mais ozongi pona nini ozongi po lingi mboka na yo to Congo cha moni Congo eza kitoko moko soko yebi toko boya yana mutalula Congo lokwa ngati je te dis vrai na meka ki pena ki na kima mais na ko tala avantage nanga tetika batika Congo tala botikela nga Congo eloni ya bien dans Congo yo Congo nde salinga na voyager mutu mote na pota soki mbongo na tena na nini ko yaka tala na tindelo 2000 ngo sala voyage rien ngamoko na musana ngaka ndenge yo ye lipe monani na nde na glanaka kaka ouais moi on comprend moi fait moi wapi $10 5 on comprend pa na bi pena ke no beta tour na kepe na beti tour siko comment na koboye siko pesinga privilège ko bima na boya ngo kapamba sa motif moi c'est botelo bana sa motif boye kaka boya soni si yote biko ba mindele yo aussi privilège bo pona ba o ba ju privilège on a te baloba ki RDC za ya mboko ele ba mboko na tout question no kitoko ba baloba ka bongo ba timbeli na nous place bango bazate eza lokola ba na terrain ba obeta me bebi poste bazate ba ko mela pe même nzoka bebi ba yeba poste na yo so ça défenseur ko wela ko matate tika na défense ngana ko timbela pour ron ngeza bi dégagea yo défenseur bi dégagea au monte na ya quoi taper ya quoi tako na ko dégager wana pe nzambe na mawana titulaire na mona joueur ayeba balete lokola to 50 entraîneur mingi abongisa bale pe ba betele maboko kana maloba entraîneur bato kisasa ba boy ko entraîneur dado abetaka na quartier quand aussi c'est le match mumbana stade njoko komela pe mafo entraîneur eza kolo mukili dango changa nangana yindi saire moto na mona pe fina ngamba manka baninga nga agi nga ba progresser ka maîtrise ni confiance na komi pesa kama doto zo chola mana batunga mona na confiance nanga même chez biso ba petit musu ba inanga vie moko ma watro zanga tina bololé na lande makele na bango te pe bougenga so na fanika na na komi tongo te comment patron kufinga mobola na za alinginga lelo te lobité eko changer échanger maîtrise ne zangi ba te briller na ba no vérité okoza na kamia kizaka soko timbeli kake na bande ba vitesse na kota te 4x4 ça mo panzi kendaka na stratégie ki okengela oza na 4 ata ba fingi na ba client ba finga te ce que zo poussana ba nous na maîtrise ti boko koma ba te akomisi biso eloko zo zanga ba te be na vie mais eloko ndimanga congolais nyoso sa na RDC opportunité za poto kilami na nzambe batu bazangi maîtrise à partir de misu ozo o comparer yo na batu misusu ngana ko comparer ngana mutu te ya malamu nonde na komona na tirer leçon ya mabe na ko banga pona ki manzela mais vie na ngeza yo te est-ce que ba jotu ba na stade ba ta botini moko ba ta poste moko boniko c'est vrai que yo bi mama na ndenge na yo mais lelo mutu nyoso ta na moi idole moi mutu mo boy na vie wa mona kete muto na ko landa pe na sala ndeti moye yo na vie idole no tala na ngai idole nga feza nzambe yo ka nzambe kolo muki papa ko koma lelo na forsate aza bolingo nga kote mona nga ne gisi moto bandaka kala ba telem sanga liboso na modéré ba tutu ba seka na yebi atani ko modéré tina koma passer John akama nanga moko no ba misu makasi ndokite la tini en fonction ya ko kangamanelo ko linga ko bima spécialiste yo moko ba okoyeba ko komi na spécialiste tant ba to ko betelo maboko soko za même mécanicien keno zo bulo ko silikaka na muto zo seso musana kakate so mum tatindi yo 20 fois komone mabete alingi yo mingi oyeba mbangu pokang eloko boma congolais batindi yo lelo okelo boku atininga mingi apesi eloko te or bonheur ko transmettre eza pa na yo omona ka nzela kaka de pesa bambanga kotela nzela propre sana bambanga te biso to ngi facilité papa bota sa ba alekisi mobala na kati ndaka pesa mbonga mta boniko okansani foger na ba no makama mike mon frère e beleto zangi bénédiction po to yebi maîtrise lula oyo za ko teka dignité te mezana maîtrise yo kaka batu mona me tirer leçon comparaka yo na kolo mukili kotala batu te
président moto musoko fanda bomaka moko beto na poko ko piquer crise ngana fanda mboko na luka na banda forme talaxinga to tina ngo ba 7h ça de tous les jours na belle fa na sapongi nzambo c'est injustice na lala tenga baluka bo c'est injustice ah injustice ngako na luka $50 matindi sana ba 7 ouais c'est injustice pour bela pamba mais pasteur John est-ce que Oza na groupe ya bato baloba ke ba congolais ba quinois en particulier baza ba goigoy nde bato belé baloba ka toyoka goigoy eza momoko na ngloba pona ko laksa ke na kati eza pena ba mbeba o ki goigoy eza meza yote e kanga mi ndenge pe kanga makanga depo da goigoy oui goigoy ndeni na forcer simba teta mort okomona nga 3 jours après mobina nga obolole or tena sentir que période eza ngati pona meki na meki rien na sentir Alex et le cas qui paye goiga ko sa 4-5 ans ndeti na église na ko kene église na sali 10 ans na bongaka te pasteur ko pesa nga fotité na sambela na nga bien tande ya nzambe na ne comité mutu musa ko sali ina na ju mariage asali déjà angindi ko comparer biso na yete moni baninga ba yeba prier kan siko ba kebino bozao faux pasteur vrai pasteur sala laisse tikatan kolia ya poko ate umisi elali saka bien koleka tongo nde makambo zo bisayo saka na patience bato musupe po babonga neti na église on esenga pe bacha bango maboko kocha maboko bakocha maboko 100 fois mais ezaka pe kaka le tala bakoya mama okokwa isanga 100 fois sur la scène pesi lipeza te passe ngaku tukokwa isanga te metinde ka lipeza koto déjà kwa isinga alors pasteur John lelo mamba ba mama pe balinga ko mingi bayoka oloba mo pesa bango ba technique ya c'est ça ya libala makambo belé moloba ben lelo par rapport ya lit na ndengo au sala ba prédication na ozo pe mo ba retour ba to ça pasteur John makambo loba mona sala lango e simba pe wana ku na loba ngo te so na lobe komi inventar mukilika bayeba so monika manga moko na nzete batutu bamba bango mabanga c'est que teli bien naza manga moité qui na posetra na kati ngaité na tela penda partout tolia pete soko yo ki ngo sentir que akoboya nga na 8 demo ko zobité eza vérité po ba bisayo eza conjoncture comment nga na kote yo lola mingi place okota te mais place oza ozokoka te na zotiko kidiba liwa pe ye na nuté na tiko na manka ndenge ne bato musu batala komona do tcha ba verset na yebisi yo na mona apesi ba invitation bato ba ya bandi français comment maman mukolo biki akutaki mboka a vendre te ka pilipine soki nini o kabele bo invitation ba ye maman yo senti que tant on se pesa invitation ba ina lingala maman invitation yango yo en église kutango se ba invitation bi comme invitation te obiku lokasa déjà senti que lokasa ya mbela maman une église bo interprète tena ba o bandoki ba une église message ça tala so bato ba comprendre nga côté eza ko ganga te côté eza anglais te côté eza français te message ni nyoye nango pe na temps l'air to za bato fa sentir que te o azolo bana temps et concordé comment match comme na 85 minutes ba équipe zo pour ça basa no jeu de passe comme équipe on comprend nango bien période to za eza période que yebisa tous les mutu za na maîtrise mboka nyo satana poto e indi kofi ye passe ye e kenge keba na via mame soko za na puya pembeni sala aventure soko za na puite e konzo ndima ba fingo likokoto mais e kenge po ngande na zalia partout na kotamba so na za na 2000 francs na kolala l'aise so na bina tongo tie kozala so pe na 52 mbimbi eza mais soko za piaka ndeko nanga kolala na bord manka okolamuka l'air nini po banda ko checker to na opesa ba conséquences parce que mingi bazoye ba vie na bango te azotala age ninga so kende te or zotala te ke conjoncture pas okuta nango mercredi nzamba te yo po vendredi ko maikenge to yebaka te so comme taza piaka nzamba tikinga so ka zimbongo abosani passe conjoncture afina bana zobota bazokolela yonde kolo bango faut transmettre bango na famille ebele ba ebité mais mingi babala ba ebité babala la te mais alors yo e bangi saka ote makambo solo baba obiki ba pasteur ebele balinga ote so balinga te balinga ta na lola na lola kuna obiki ningo lo babo ba mona meme tipo makambo nina na lo ba makambo moni ko betra batu masolo o ya projeté yebisa batu réalité bakuta nango na vie eloko to bombeli batu côté ya mutu lola ya promesse te to ebi nzamba za to kokota me wana za makambo soko kufi no moni clair na ndenge nao mais tant que to za yebisa mutu ninyo ko mona lelo tioko mapaka obisa ke zani nini ndio ngana lobaba que vie on se appelle ça tous les pistes ce que zangi créer méthode ce que za créer méthode ce pour éviter doser des facile na kin méthode ni no pesa ba jeune méthode est simple méthode ezaka ke ekenge kokota na balongia bombete pona mécha vie pays ezo bonga pona ba président te pays ko bonga pona kolo mukili na yo moko kongo ko za na makama nzamba président pamboli kote no yeye parce que loko zanga ba jeune maîtrise comme si ko bonga na ifo ba simbele na muto ndire nyongo te ngamoko kolonga na zananga
kope na okende ya salito bino bokangaka zolo ke nazo pepanye nzoka nde na kope obepanganya na yolo na matete ba pesa nga vala poso na ke na sachet papa aye eloko esengi ba congolais voilà eloko musu na ngana loba avant Gloria a poser question na ba misala ebele toboya na kina yo za muto voyage pe misala ebele toboya na kina yango ba tosala na poto ni yango nde ba osala ko yango nde zo pesa lipa to lolendo ne ba kina balingi lolendo ba kina lolendo te awa problème ezani awa eza muto azo sala bozo betre maboko azo sala mais rentabilité retour ya mabe awa eza zo sa kwa kiyungulu koti ebele omoni voilà kiyungulu eza eyambaka ebele abimisaka moke mais na Congo babalo kiyungulu azokotisa moke azobimisa kwa douche mutuni yake musala le permettre leta so bafuti mbonga ke na santé ta fandi azotanga lokola ekokita te so ine misapi bandi ko bandela tia komi na kanda na kesu sont kana bar ora so ba pantalon pas so mi pantalon budget kwei aso mambadi ya fufu akwei so mesha so na kotika tene ndisi te mena nyoka mina musala tokeka barmana boka ngana debia oyo ya ya yo mutu msuna bala so bina kangelongi mais muta so bina linga kanda baje bakembonga so kendo sila mena sa sunini otale 3 fois boswani abuki mulanga be trop coup de tête o mboka tala o challenge c'est que yango nde esali ke ba pasteur mususu nde basala ke no yo ozana na lien en famille po lien wana ekata na il faut ya na ontan il faut tokuta na bo il faut pesa chaînette na on sait que par rapport ya ba passe wana ndenge na mboka na biso makoki ezate ngo na boya ka biloko wana te mais ngapa nanga bo tchaka nzambe na buzoba ba fantiru wana te kolo mokili asala yo ayebi yo yo kanga bien kondima na yo pa kolo mokili basimbisela na mutu te to batrezo mutu te passer a côté ya yo yo ka passer ndenga te ka yo pesa e mabonza ndenga te ka na message transmettre ye ce qui dit meza okopia ye même makambo etali passer ata ekotanda yo kanga bien kolanda ka te wana pe vie privée na ye passer a te yo mazana ndako pe tanto mwasi na bana bazana ranki na ye ke papa kisela saka ne miracle bo moni pa to bakwei mais na ndako pe tanto mwana sombai nanga kwesi mutu mbonga banza pesa ki bien te na kanda na ye disuma eza tala omoni problème na lo baba so landinga zonga penza mutu ke yo na nzambe nde bwana relation o to kuti na mukile se ba bénéfice nzamba atie soigner kaka maloba na batu pe bi côté lipambole ko yate pour anja ko kitata pesa relation parce que mabena biso to komi ko pesa matoi na batei mingi orobe batia biso ndenga bien ba komi ko manipuler esprit na biso po ba yiba biso yango mo to so bimisa nzela nzambe pete. Comment ça t'a causé en valeur si quand ça? Bigamouka pesa oy, on est à pillage. Très bien. Alors, pasteur John, comment on a souka, mais j'aimerais bien au plus moi quelques fans na yombote, ma belle yombote, papa Adam n'est pas là, il y a maman Julienne Ipen donc. Ah, papa Adam n'est pas là, maman. Il y a maman Julienne, Bambote Belena Ipen, Oumela, tous ensemble. Vraiment, on a bien tout fort, vraiment. Monsieur, c'est d'aller DG Thierry Monsené. Le problème est DG Thierry Bambo, tu es belé. Dans le bin, Nazara Penza, il y a Batunyoso. Tant que le rôle n'a pas 0, tu vas barater. Nazara Penda 0. 0 sur le Talia Bima Pamba, Mazaka, n'a qu'à chiffre à Batama. Kobo a été pour monier 0 pour se signer par pied le côté. Rio 1, 2, 3, 9, Bokina Bakop, n'a bien beau ça la 0 à Yakate. Mais sur l'Union 5 en bon, il faut bien gazer, si ma papa sa chiffre n'a aucun kilo. 0. Très bien. Voilà, merci beaucoup le temps, Gloria, pour poser une dernière question ou bien tu as en tout cas, tu as vraiment na Pasteur John, par rapport à ba imuna oyo ka ebele, dengo le baki que non, ozo ngaka oza pembeni nanga po mona nga na mabe, c'est que yo pose éviter, c'est que yo pose banga, c'est que yo pose banga pe ba publier ne ba comment publier ba tout susu parce que le baki pe mabo nanga moko na komo banga ngo, so na tema iboe na yo banga mabo. Oyebi, na yo remarquer bazo baza ebele tina mateya oya ngote lo ba anja ya tio atana ndoto donc so comprendre te la peut-être il faut à la vraie zoba tango bandaka combien de ba passer ba bimaka na ba tumsuso ba chrétien c'est un aventurier azobeta ba tuko sekisa bo so la ninga na anglais a yango mi so za zoba ko kam mateya oya ta baba so ka yoka tana ba signe a ko changer rapide ko leka kutu ba pesa ta verser je te dis vrai pourquoi au moins pourquoi kolomo kitanga terre babike mateya ne bando pesa tu plaisir balandai Jésus bando lande balu comme mateya lelo partout na yoso moninga te ya biso te pourquoi ba tu baluka ngame ba tu miso ba ko te ba kimaka bango yeba méthode inatan o transmettre ligne
base rotière nanga linga nzambe Jésus-Christ Seigneur musulman kisioni kimbangu catholique tout ça église église des noirs eza ya nzambe ngana ko boya yango par rapport à quoi ce qui na prière kuna te muta prière kuna asa convaincu nango comment ba chrétien ba musulman ba ko sonner makambo eza ka nzambe moko mebino tutela ngo rando berer tote ya milimo eza na kacha bak église okuta na rapoka katoza matia ndenge to sangana mais vérité eza yo moko ngana ko tonda na 50 versets à bible c'est na tambola nyamu nyamu boko banga ngana misi mais na vérité na mutu mabe yango monique ba période to komi checker alors banga muta prière belete banga muta zo tamba na vérité de bien alors pasteur John c'est comme vraiment na suka aujourd'hui oza satisfait ya musala o sala ka ya roté ya batu donc oza vraiment na sengo na ngomoni que mission eza accompli ou il y a encore le chemin bon mission nanga eza accompli pa ya batu te na tala nomba batu na teite na tala ndé na terre batu kande na zaotia na makolo na hôpital na babisi intérêt nanga eza kaka kolo mokila bombelanga place côté na za na kota nanga lola ya gombete na kota tana dumi ya lola ate zo dinda na zo pepa mena na lo na lola na lukaka lola dumi. Merci beaucoup chers téléspectateurs. J'espère que Bolandi pasteur John Obolinga makasi alobi pe kitoko makasi. Beau partager émission, beau s'abonner massivement. En tout cas, votre journaliste Gloglo Kim, si vous aime beaucoup, beau partager. Voilà, pasteur John, un mot de la fin. Un mot de la fin, merci Nabino Mibale. Vraiment, na sepeli makas, bambote nanga na pesa na batu belé, mais na comment quand c'est au groupe. Donc mbote na kanyon le roi Colina Tini, eko la bino, eko koka mbote na ye. Weza mukuse atika mbote bata mukuse, weza mulai se mbote bata mile, weza munene adiminango. Donc bambote nanga na pesa na batu tout, sans oublier ndeko nangai Eric Manzaka, Wumela Penza, puisqu'un frère na pesi mbote na ye moko Marco Loko mobala blessing na Irlande, papa Emmanuel Miyuna bambote belé, baza boza ebele so na bandi meto aptikinga pesi na mbote te. Bino tuna ngara bino numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort na chaîne na biso Congo Vision TV bo s'abonner massivement vraiment tous ensemble base donc na bino na batena cameraman na biso na mona sima bino Ramazani Wumela mon frère yo mo pende konanga André ba Wumela na mon pena tantina nga globe Kims automatique eh yo penda voilà pasteur John toko kabana to bandai na ngoto sukisa na ngodi to lia pete pona bato balandi biso te nzamba pambola bino na lela bino tout fort vraiment force na ngeza humilité na saka nango vraiment mona mututu lokola leki yo pozo maele ko manango ebele donc tant ba kabola mapa ko wela mapa te wela nde mikokoli so boza 5 so boza 4 mapa obinda boza 5 mais mapa ka 4 ko wela lipate obimanamuke soka mikokoli kangisa ngole mo chabu mona ke leki baninga na mula ngana wela mikokoli pesa mula imakasi vraiment merci. Voilà, merci beaucoup et pas pasteur Roger Kabongo, maman Karine, autorité morale place aux Aya Johanna, merci beaucoup et pas Messieurs les Noirs, les papounets de Lix et Joking. Vous êtes tellement ébélé, maman sociale, maman gypsy Kimbambu. Merci beaucoup et pas ya Opus Billy Nabi qui a l'amba sur l'image au Kitoko. Merci beaucoup et pas famille Kabassé, les familles Kimbambu, famille Yenga Yenga et sans oublier mon boss Balobi mon conseiller à la Bassali Nae. Bojo Kongolo Yenga Yenga 001 ya Yohana. Merci beaucoup Nabino Bakignos au Bozalaki Wana devant la poste téléviseur Nabino. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci beaucoup Nabato tout Bolanda Biso. Alors abonnez-vous. Les temps pour moi Penape Sabato Bolanda Biso Mbote DG Thierry Mossené pour bon anniversaire et sans oublier Maître Rodrigue Ramazani, Pistella, l'étoile de la presse, Bossanité Lisa la charmante, Clobata, Claudine Batumbo depuis France, Edo Batumbo, Mito Batumbo, l'ami comme en tout cas, Mbote Nabino Boza, moi Belé, champion Liboda, Nabosani Ote, Willy Kaembe, vrai trésor, Makenda, les valables, en tout cas, Boza vraiment les staff neige, Mobimba Nabandal. Napesibino vraiment Bambote. Merci beaucoup Nabino Batubola Biso, merci Pena Bandeko Nabiso Baza Awa et on se retrouve prochainement avec le même plaisir. C'était l'André Bat à suivre.